Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Ewume! Embaze! Bilongo bya kule! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiesekoka kiesekwe! Saiboka nsaikwe! Bonne année! Bonne année! Bonne année! Kiambote Noël. Oboyi lukolele. Kutezele fioti. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, toza na esengo mingi. Mbula ebeti ya mabe te, kasi ya malamu, mpo ete bakotisi biso na mobu ya sika. Bongo be bongo te. Tokomi na pio ya kitoko oyo balobaka tolobaka mama Mwilu asali nini? Basokoli biso basokoli biso te. Tosengi kaka ya kimia ekontinue na biso. Toyokani eh? Makambo na biso toteyamaki mingi epai ya bapapa. Na tongo nalobaki yango. Nkolo Yesu ayaki na masese. Papa Kimbangu na masese. Ba papa na masese. Mais mingi tozali awa masese toyebi yango te. Toyebi yango? Omoni eh? Oyo nyonso ba papa balobaki na biso tango ekoki. Biso sikoyo tomipesa na makambo misato, bolingo, mibeko, misala. Oh papa olobi nini? Papa olobi non. Batikelaki biso Yeluselemi etongama. Likambo ya 3000 nasengaki na mokili mobimba totika yango te po ete tozokota na mama likambo. Tokota bio tokota te? Voilà. Oh bilaka eza kowumela eza kowumela. Tolobaka mpe tolobaka te. Sikawa ntango ekoki. Na 5 mois na Nkamba, tata ba papa balakisaki biso makambo ebele. Bango nde baza koyeba oyo eza koya liboso. Nkolo Yesu aloba yango. Papa Kimbangu aloba yango. Ba papa balobaki yango. Na 76 nde bapesi biso libondela le 6 avril. Likambo nionso nde yango tozomona na miso. Aye koloba que soki to na lingomba eglise kimbanguiste tosali 100 ans. etikali eza koya liboso, biso tozalaka makasi na mabondeli. Satan ekokaki mpe ekokaki te. Sikawa biso ko tolamuka. Tomikitisa. Soki tomikitisi, Nzambe akosala nini? Soki biso tomitomboli, Nzambe akosala nini? Biso sikoyo tolingi nini? Komikitisa. Oyo etikali ye moko Tata Nzambe akopesa. Biso tozalaki koyeba te ke Adam na Eve ntango basalaki lisumu basengaki bolimbisi te na Tata Nzambe. Mais papa balobi na biso ba kimbanguiste tokolata sac tokosenga bolimbisi ya lisumu ya Adam et Eve. Tosalaka bien tosalaka te. Après aye koloba ke nakokende kozwela bino biloko wana, ye pe akolata saki. Biso tozo koyoka, toza kolanda. Ewumelaki te bapaya bawutaka na Coree baye. Baye kosenga biso bolimbisi. Nzambe pe alobaki akoningisa mokili. Tango wana oyo ezali que maloba nionso papa alobaki eza kokokana. Tosengaka bolimbisi lisumu ya Adam et Eve. Sika toza kozela Nzambe azotala biso na bokasi alobi totonga Yeluselemi. Tosalela ye misala mpo akokisa likambo na ye. Bongo be bongo te? Biso makasi oyo tozwaka mosala na biso ntsinsani. Naza na souci sikoyo ya mpioka. Tokopesa bino tokopesa te? Soki mpioka ebandi ba place nionso papa atambolaki oh lutendele plateau de bateke oh kinkewa ba place nionso eza na makambo tobakisi susu mbanza nsanda tobakisi susu mpemba makambo minene minene wana ezozala nde mpioka Tokosala bio tokosala te? Tozolanda nde makanisi ya papa na kimbata kuluzu oyo moke tolobi etamboli mokili mobimba mituna eza koya eza na ba place nyonso eza na ba programme minene minene oyo biso tokobandela Na kunzulu kunzulu kuna kuta bakomi na vitesse courant ekoti ba groupe kaka mais bazosala makambo moko ya makasi sikoyo janvier yango oyo soki janvier te fevrier tozokende kokata loso tokokende bien tokokende te na bwato eh? Po makambo nyonso ekomi près 100 ans ekobota makambo ebele mais biso kaka tomipesa na misala malgré koswana ezangaka te kobunda pe ezangaka te wana nyonso makanisi ya nani wana hmm. Na ba mouvement to banda koyokana. Toza kofundana mingi, makambo ebele eza koleka. Meme na kati ya lingomba partout ba mosusu balingi koyoka te. Bazali be bazali te? Lakisa bango misapi. Ah, na tata wana aza koloba ayebi ah, asote voilà ye aza na likofi voilà to elakisi ke Tosala likambo oyo Nzambe akosepela. Nzambe soki asepeli biso tokozwa nini? Mapamboli. Makambo eza yango ebele. Oh, moto moyindo asalaka eloko moko te. Mais papa alobaki yango bien nakei. Po eloko wana etamboli etamboli kuna epai na bango na Europe. Tango wana baye kosenga bolimbisi epai ya papa, bato ya Coree nde bazuaki tour na bango, ba Coreens. Et lelo pe tozomona makambo oyo bazosala, mayele wana ekokoma kaka epai na biso. Ekokoma be ekoma te? Oyo elobi Nzambe, est-ce que ekoleka? Papa aza koloba ngo bien na biso pe ba savant bazali bazali bien bazali te. Alors tozolona na biso tozoboka na biso mabombami mpe mazali mazali mpe mazali te banani bakosala yango bamama mpe batata biso nyonso na bamama na batata Tango Papa Kimbangu abandaki misala na Nkamba, asengaki basalisi. Basalisi pe bazwaki, Mama Mikala pe mosalisi azalaki. Mama Muilu atuni, ndenge nini basalisi na yo mibali na mibali, mwasi aza te? Ye alobi, oh, Mama Mikala ye wana te. To misala oyo ba mibali basalaka, ba mama pe bakosala yango. Bakosala pe bakosala te. Voilà. Dejà bosalaka dejà. Na ba bureau nyonso ba mama bazali. Bisika nyonso ba mama bazali. Bango pe bakosala mingi. Kisava mpe bakosala yango ya. Bakosala pe bakosala te. Bokolenga te. Mosusu ebanda koya lokola molimo ezwi yo nzoka nde ozozwa makambo. Yango wana bonane oyo tosepela oyo 100 ans tomoni Papa Fumalongo 105 le 22 mars 2023. Eh, combien de mois etikali? 3 mois? 2 mois? Oyo ebandeli kaka te, 3 mois kaka. Eh, 2 mois na ndambo oyo. Dirigeant, boya nanu na kati. Nzembo wana ezopesa biso makanisi mingi. Papa ndenge aza koloba, Nzambe azalaka mosika na biso te. Na banzembo toyebaka nde makambo ebele. Tango oyo ezali tango na biso ya bana Nzambe. Nzambe akosaka te. Ba tata batiki biso bakei bake kobongisa makambo. Ndenge nini toyebeli yango? Bango moko balobaki ete, Soki bomoni, bomoni biso toza lisusu te, toke kobongisela bino makambo. Sikoyo bazotalela na biso soki volonte ezali kaka. Volonte ezali bi ezali te. Tokangama kaka na esika wana. Bo Nzambe akosaka te. Makambo eza na ebele. Pesa nzembo. Nzembo ya Kisangani. Nayebi te soki ya Kisangani soki ya wapi, mais faut ezala ya Kisangani. Merci dirigeant. Tokende kovanda na biso toyoki nzembo. Bolandi bi bolandi te. Ah. Yango tolobi Nzambe akosaka te tokotala. De la ville. Nzembo elobi nini? Babatela banani? Bana Congo, nayoki kombo ya Congo. Merci Yahweh na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu. Ba cantiques na biso ba nzembo ezali inspire na yo moko Nzambe. To composaka yango te ewutaka kuna na likolo opesi na moko na b'angelu bapesi moko kati na biso nde toyekoli na chorale ba censure tomoni ke ewuti na yo Nzambe yango nde ba chorale bayembaka pe plus tard ekomi nzembo ya biso nionso. Na nzembo tolandi ba dirigeants bayembi kuna ezali koloba ete Tata Nzambe obatela mokili oyo ya Congo oyo opesa biso pe kuna na kati ezali kosenga opesa bakonzi mayele mpo bayeba kotambwisa biso ndenge ezali volonte na yo, mpo na nzela na bango nde tokobika, mpo bango nde opesa pouvoir ya kotambwisa biso, ya kobongisa ete biso population tozala malamu. Yango nzembo ezali kosenga opesa na bakonzi mpe mayele bayeba kotambwisa biso ndenge elingi yo. Yango kuna na se elobi mabe nini tosali soki toluki kozala lokola mikili mosusu oyo bayebi yo, oyo opesa nkita mpe makambo ya ndenge na ndenge. Ebongwani lelo pasi mpe liwa mpo na biso, alors que biso mpe tolingi kokoma malamu lokola mikili mosusu. Mpe lisumu nini tosala oyo okoki koyokela biso mawa te? Biso tozali kokoba surtout Congo mboka na yo kaka na mpasi, na bitumba, na nzala mpe na kufa nde tosengi lisalisi epa na yo Nzambe. Donc Obatela Congo, opesa mayele na bakonzi batambwisa biso ndenge posa na yo Nzambe ezali, po Nzambe alingaka pasi ya batu te. Mais lokola opesa pouvoir na bakonzi na ba niveau nionso po basunga biso tozala malamu, mais parfois tozokoma na esika wana te, yango tosengi nde lisalisi na yo opesa mayele na bakonzi po ete basalisa babongisa mikili na biso pe ba population tozala malamu. Nde tosengi lisalisi na yo, intervention na yo, mpo tozwa kimia. Mpe kuna na eteni ya mibale, basengaki mangomba bayokana. Yo moko okobongisa mpo ete mangomba mayokana, tokoma moto moko, ndenge olobelaka yango ke mangomba toyokana mpe tosambela mpo ete kimia eya, mpo ete biso nde bandimi, biso nde mangomba, na nzela losambo, na nzela bomoko, yango kimia ekoya na mokili mobimba, mpo biso nde toyebi yo Nzambe. A peu près tala resume ya maye ba dirigeants bayembi, oyo nga nakangi, na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Merci beaucoup. Est ce que na programme ya papa apesaka apesa biso totiaka yango na mabondeli? Ingeta. Yoka moto andimi. Representant na bango. Hein? Ezali ya biso nyonso totiaka mabondeli. Toyokani eh? Ingeta. Soki kimia ezali tosala ya mingi. Oyo Nzambe akanela biso ekomonana. Soki tomipesi te na Tata Nzambe, ah, pasi kaka. Bolimbisa nga nalobi mingi. Mosuni ya ngombe eza kozela biso na bandako. Liloba na Nzambe eleki kolia. Nkolo Yesu alobaki yango ke mwana na moto avivraka mpo na lipa na kwanga te, mais surtout mpo na liloba na Nzambe. Yango ntina toye epa na yo mpo toyoka liloba oyo ekopesa biso bomoi ya seko. Bon, ya suka tolobi boye, ba carte ezali kosalama, tobandela na ba fiche, soki lobi te mardi ekokoma, ba cellule bosala mosala na bino, toyokani hein? Ingeta papa. Avant ozwa carte, fiche faut ezala. Po tobebisa lisusu te, toyokani. Ndenge tosengaki ba 3000 francs, to continuer kopesa mokili mobimba po makambo ezali ebele toza kolanda. Tolingi lisusu ba retard te. 2023 yango oyo tosisi boye na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Maboko mabetama makasi. Bana papa oye! 2023 oye! Toyoki to toyoki te? Tosepeli to tosepeli te? N'esengo nyonso, tobongisa maboko, toyamba malako minene Nzambe Molimo Santu apesi biso lelo na kombo misatu ya bule, o kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu.